ba fille on attend bazako révéler bango ne bande bazaka na poste ba poto ba na poste succès ke ekende tango ba ko koma na kimia na poto ba ko reconnaître droit à vie donc moi ce que ba revendiquer droit contre muto asala bango mabe on est bande zo sala bango mabe tango ba mona ka poto mona ngo malamu na ozo man tala comprendre pas pour chez ça si ko bazana malamu pe bazana mabe oh pas même bango aka na idea ngo pona nini est-ce que ça na moi ça ko bala te poka bango ça ko yebi mukilité il faut ça na checking moninga na kotikela kopesa na nzambe faute te na sata soki ngamoko na chekeli ke maonga moko te très bien yani makambo ça faut pesa sata faute na nanu sata za kolo masumu mais nous vont na zokende ka sata mutachenga ngo nzela ko bonga tuno batutu bakoma ba patron ba betre bino masolo te ko biso kota leka eleki ayo kutu na pasi eloko bomi otonda na lofundi mena maboko musala osala kate OK o matela fele zanga chaîne to pedali mukolo ko kende ezate zoba basi balingaka mibali pona bomengo te ayebi ki avenir nange fana mboka muto yonde mobali toyaka na maluba malamu ne bandeli soko za lité loko za pambu na ndebo pokanga mbisi opesa mwasi $10 20 30 ozo ko sene bakomelese na bar na basi azoba na nukuta moni bolingo te moni place minante kala ndemo mweke na bar abina kimkolango bien melima 4 bière la tiki nzoto ya changa zemi comment mobali ko chawo zemi na ba fraction bar aussi la kate mikolonyos je dis ça qui somme table na bise dominer qui a bangote table dominer qui ça me dominer okoyeba est-ce ngana ko nyana tamba na lipape 4 na valeur nyos jamais so na beta comme na 4000 francs o so ko no sunganga na malewa kutuna na banyonga pa muso sila kate pona na futa lo biti tike o ça nga changer lipape so na sombi lipape mu na linzala boko se pena lipape mengali bu muvi vi OK keba walenga 10000 francs pesa na boko somba lipape sakana vie boko akasa ngona ke kopani kuna tozomona mamona mbwa tala salaire nanga okolela mais tala musana nanga kilo mutuni azo sala ba fuche mazo diminuer par rapport à ba chemin ba jamais le capona dans la TV et belé à ba fille ba kimisi ba chance ya vie na mibalo ba linga bango na vérité mais na position de bandeki le quoi manka ba okoba mobala lingi yo na budgeté mobalo ba lingi à partir ya mbamba na confiance na lere nyoso benga katuna ka yo linga ka ka santé na yo okoba mobala lingi yo abanga ka teka za na difficulté na ke tala ka mwasi nanga po za bolingo nanga ba fille belé bazana le ko wana te ah pe na zolo ba na tini te ke linga mobala pia kere po soke yindo tombo na kombo nanga est-ce que écoute ozo ko bena lo ba wana merci ba ba za tinga linga ka pauvre hein pauvre là no tombo na maya kwanga utombo na maya chenga kolamba na matuka moto batiki na baninga etalinga te linga mobali aza courage lokwa ba biso nazaka nanga escroc mais ozaka escroc amino beta lisolo ngaza mobali na bina zaka nanga escroc mais wana leki escroc na kilo kolinga mwasi te kaka faut prier kolinga ça différent ko 500 to pesa différent OK bible binde ke soko lingi mwasi c'est tu ko ba laisse mo kusangisi nzoto wande bible lobi mais ngana soko bisa yo attend que muta mukili ndenge ya bien comprendre mukili na ndenge zo kende po batu baza na confusion te comment na kote ya bino makambo alola obo mona tena kotsa bino mingi ya mukili bo yebi mena tika bino po botelinga na kosa ke bango moko ba négligent non to ka bana na tona za à l'aise et na mutalinga kakate ne tinga pona e mukili mbara moko na kozonga mbara moko comment on a tanga sapata lokumu babanga mesa numéro na ngate na nyoko na face tikanga na goudi ba se kameko kanga titongo ndenga na za na boya kaka na ndinga pe suscité poso koti susu kufa fa na ko lia passion miliki kota na nzoto anini na tangola nga na mela miliki mela kala e umela ngata nyama mundela lekinga na kilogramme miliki yeba futie kota eba manquer là yeso tambola o tempe na nzela bolingo kufa o senti que loketu ba yoka na lukuba bomo no tu muta laisse cette photo qui est né lelo L'artiste, c'est l'improvisation.
na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info. Voilà, bonjour et bonsoir très chers amis internautes, bienvenue sur Africa Elengi Télévision, votre chaîne d'actualité, votre chaîne à laquelle vous recevez toutes les informations en temps réel. Encore une fois de plus, bonjour et bonsoir, tout dépendra de l'ère à laquelle vous allez capter nos antennes. Et partout dans le monde entier, c'est un grand plaisir pour moi de savoir que vous êtes si nombreux avant de regarder nos émissions, de capter nos émissions. C'est aussi un grand plaisir pour toute l'équipe de l'Africa Elengi Télévision. Ensemble avec Christian Tessa, Tokitina Mabele et Alimete, encore une fois de plus sur notre chaîne Africa Elengi, le pasteur John Toli Apete. Tout cela l'autre fois, je pense que encore une fois de plus. Un grand merci à toutes ces personnes branchées, connectées, scotchées en sélectionnant. Merci à Mike Lokoma, archevêque pour la confiance. Un grand merci à Karine Manessa British, Exikessa aussi, à Vicky Kessa, merci à toi. Vicky Kessa, pourquoi pas aussi dire bonjour à Nassissi, à l'orpheline à NN Award, c'était la dernière chambre de l'échelon congolais. Bino Bao, merci à Bino, docteur Pierre Koko. Maman Bita Bissombe, champion Caps Kapangala, l'homme à la Rolls, Mamé Milinzemba, il y a tous pépélés à Moutolo, les lots aux Arawana, Pasteur John Toli après. Ensemble avec Richard Tessa, je vais devoir dire bonjour à mon invité qui est Pasteur John. Bonjour papa. Bonjour mon frère. Bonne santé. Kitoko, kuna Dieu bon. 5-6-5. Base à chanter. Voilà. Il y a le bakou tout est. C'est même qui comment? Te, quand on est le Karanango, nous avons un mawanae. Ok. Et comme si biso lelo. Oyebi. Les gens qui ont été sengoté, qui ont été sengo, quelque chose prié toté. Ok. Qui ont été hypocrite. Oyo, ba ebio na Bible na nzambe na munoko mais la vérité o saka makambo ezama ya mabe. Zano ko ba biso yo. Bandi mabiso to sambela ka toté etali mutute. Mais na kumisa ka nzambe na bisika nyonso ke yende kolonga. Très bien. So ina zaisa pona ye. Donc nazwa te tia to tika ngana koma tongo ce qui fait alinga makasi. Donc côté on aumela mukakoswa nebi na lobate et le qui merci ko bonga. Na ndenga komisa ngaka tongo. Il y a de base. Base. Voilà, rapidement, Tokota, la question, la vie sur Père Lélo, on a tout mélangé pour fan de là. Par rapport à la relation, Lélo, ma relation sérieuse, parfois moins sérieuse, on a vu sur la place, bazo escroquer bango pa mibali à poto, c'est vrai, monsieur peut bazu. On a vu sur Père Mibali, basi à poto, bazo escroquer bango, ba réalité, et surtout, les hommes qui ont na poto. Est-ce que tout le bac, ils ont une relation sérieuse. Tout le monde a fait parfois c'est si manière pour na ba moko moko. Té. Koloba ozo bana ko escroquer côté à basi na meki ko comprendre. Côté à mibali. Ba escroquer ndé ni pesa nonga moi le bana ngo bien pardon parce que le bi basi ndeko ya basi ba escroquer bango na mibali ya poto. Bongo mibali ya poto basi ko bana na basi Afrique. Ou bien on basi na comprendre que mibali ya poto nde besko ka bango awa siko bongo oya mibali ya awa obe ya poto nde besko ka basi mibali ka ya awa ya ba aventure pe bazala lingi fia batu ale tout afia na pa moni ke balance au monde sexe apezo bima ba réalité za ka ebele ba makambo na problème eza boy landanga bien pardon très bien oyebi réalité ya vie eza très compliqué cause la sérieux n'est pas dit que ça un comportement malin. L'andanga bien. Parce que tu comprends ma bé. Azaka sérieux, mais ça un sale comportement. Comprends on a le bano. Sérieux mais sale comportement. Merci. Azaki toko, mais dans ma langage ma bé. OK. Ezali. Azana mbongo, mais azana kofinge belé. OK. Yo blo na tangelo wana. O bobo ya bonga kondi mate. Yebango place nzaleza makasi batalaka maloba mutu te batalaka mutu na mbongo po baluka o azana ngo tozwa maloba netali biso te zala piaka mutu moko biki azana mbongo atalobaka mabe
lokola oza na pose ya koluka kolia mpa na ye tozwa mbongo mpa na ye nyonso akoloba na yo kotya ngo kati ozaka na pose mbongo ebime komela yo ntango ando koma sikoyo na mbongo kolia otondi otali sikoyo abanda koloba na nga nabetaki karame maloba ne sikoyo na korekonete kalobaki mabeti ka na yi na ye moso otondi mpo na mbongo na ye biloko wana soko anglobe ndo kokuta place epesi babombe oyo ezalaki retard na ya kala na ya sika nini wana kati bafille mingi ya afrique bazopesa confiance na mibali ya poto apartir kokima nzala na difficulté na bavie ya concurrence na te mpe na bathéâtre Vraiment. landanga bien Très bien. bolingo eza lisu ndenge ezalaki karateke ya mutu akweli yo mayanga ya solo oza na mbongo to te fio na lelie na ndenge na ye mwana mobali oyo na lelie ka ndenge doki babayoni relation amoureuse est-ce que na Congo so bi relation amoureuse eza ngana za relation amoureuse na mboka mikakatano oyo mokate partout kota makanisi ebeba mpo tyo akodame ekauka makanisi ekweya ndenge loba no je t'aime ekobima wapi landanga bien lelo mabala soko monika libala esalemi landa na kati intérêt moko eza mwasi akimbeli nzala eza te omoni à partir ya ba 2000 mabala ezali nanu ya original ke balingani ka mpona bolingo bayebi te mbongo koya nsima ne pas dire que so babi mbongo koya nsima nde bozala piaka okoki kozwa mwasi akoya libala na bakritere ya kokanisela o ndenge alingaka te alandi nde mobali landanga bia makambo na oloba wana alandi mobali ke apona ke nalingi ye tokei esimbasimba te mobali na ngai yeyo lelo yo mwasi oyo mobali abiki balingi nga ata bisi balingaki batyenga litoyi yoka nanu mpa bakamaradi na famille na ye propre oyo bana posa mwana bango akende fo yoka asalaka nini aza nani soko oza na ba $20 ba $10 opesaka bango wana bakotuna te bazokumisa okoya moto atyebi na mati tika tosepela ere bandomona siko mwa bafaiti oyiba mbongo ezalaka chaque jour te mibala bamoure baponaka te soki aza piaka afa na ndako faka etola mwasi ne mpo bolingo eza ya ye ntango azoya kotala na piaka wana nde soki eza na fai moko mabe bolinga ye te bokomona bampani na ye mingi bolola mobali epi te soki ozo comprendre yokanga ntango akoya mwasi soki alingi mobala batin bokocolela ngai mpo na nini ntango ayaki mardi apesaki bino mwa mbongo bomelaki masanga bozwaki te ntango ayaki jeudi passé apesaki bino mwa $10 bopanzaki te koma ntango ayepiaka lelo bokomi koyinela nga ye oraloba bongo mpo yatikala kwa mire akotyela okalike mobali na nga botika ye na bapasi na bisongo aza yanga ye mpe akoti na bain ya masolo akotyola mpe bandeko na bakamaradi mpo batyola mpo okende yokanga na so verité oremaki kaka mobali no mpenza leo pia kere yango seka na mbongo mokolo moko asalaka na wapi o baninga bazwa influation na masolo kotyola mpo mona ye pepele okompare na mibali oyo bapesaka mbongo liboso me babala o pete bakima ndimanga ntango komona bwale ye mpe motembele elembi osana oki okende kufefe elingi ebanda kuti nasoka mokongo pesi mama alobai tolala lelo avant oyo nazwi biso bavérité ebele ya bafille bakimisi bachance ya vie na mibalo balinga bango na vérité me na position ebandaki lokwa mwa manka okoyeba mobali alingi yo na budget te mobali oyo balingi yo a partir ya mbamba na confiance na lere nyonso abengaka tunaka yo alingaka yebaka sante na yo okoyeba mobali alingi yo abangaka teke aza na difficulté nakende otalaka mwasi na nga mpo aza bolingo na nga bafille ebele baza na eloko wana te mpe nazoloba boye natindi tekende olinga mobali apiakere mpo soki eyindi otambola na kombo na nga est-ce que ozongo mpe naloba wana merci parce atilinga nalingaka pauvre kaka notambola na mai ya kwanga otambaka na mai ya cwenge kolambaka na matuka moto batiki na baninga etalinga te okende moko na professeur selodon yokanga naloba no boye linga mobali oyo aza courage lokwa babiso nazaka na ngai escro main nobeta lisolo ngai aza mobali nabi nazaka na ngai escro me wana eleki escro na kilo nanu mwana mobala moyibi te me babokilo basepelaka neke bokilo ya solo yeyo aleki kuti mobala abalaka yaya na alias atonda français me mbonga malonga eza te tozala tala mobala moyibi mapesaka babokilo valeur biso oyo voilà est-ce que nabi te so ozo comprendre
kimuyibi nanga nayiba yango na volonté te pesa na manka misala ezate na zana posa mbongo kopi nanga peteka nayiba na puye miyibi te na to très exemple mais c'est aussi mbongo na bokanza ko soki na yibi fona panza mona ba drink te to na kenda pa bokilo pona chama na bango lito na bimaka pena mobile ya solo na reçu de pas problème awa bandi classe ta ko banda jeudi ma pesa mama bina senga $10 pesa kutu 15 $5 à côté de mon bon ma ya mapa. OK, très bien. On te botala mobile solo yeyo famille on ba réunion koboya été Ozomon est-ce que batali kasha musananga? Non non. Batali valeur ya dignité ya mutu ndenga za. Combien bazana Congo lelo yokanga? Bazo sala misala ya mabe bozo chola pona pasi ya vie mais bazana makanisi malamu bazana posa ko kende liboso. Congo pesa pli Congo ya biso ezana 70% ko kwesa baya na manka ndimanga. Baya ya balingi Congo lingi bango te. Baya balingi Congo lingi vie ke na manka likolo difficulté pays ba kosi ke ba loka biso. Est-ce ngana ko nyana tamba na lipa pe kata na valeur nyonso. Jamais. So na beta ko na 4000 francs. Oyo soko no sunganga na malewa kutu na na banyonga ma pa muso sila rate pona ba futa lo biti tike. Oyo sanga ki o changer lipapa. So na sombi lipapa muko na ndalinzala boko se pena lipapa mengali bu muvi vide. OK. Ke ba. Walenga 10 000 fois pesa na boko somba lipapa. Saka na vie. Boko akasa ngona ke kopani kuna tozomona mamona mbwa. Tala salaire nanga okolela mais tala musa nanga kilo. Mutuni azo sala ba futie mazo diminuer par rapport à ba chemin ba jaminer le capona ta la TV. Yoko makamna biso schéma. So ndiminga bien. Bien. Peyoyo to vivre na kwata. Kwata, mati kwata. Donc moni ko kolisa mutu. Blackité nazo songela. Soko za mwana mobali. Kolanda loyengete amwe komona ke oza courage yokanga. Tokoti si ba famille na biso moko ba pauvre kindoki ya biso moko tokosa ke baloki biso na butu na batu bakola koko moko ta lokio na mama ozo mwana ndenge tokolinga na yo ba papa na biso bambonga malonga te basali to babunda tokola tokoma batu ozi matilité kokoma mutu na vie o sentir que chez biso likamuso ke india $200 ba memanga prison po mbongo ezate mais yo tingina nu fufu oliaka kuto pia mbongo to gengela kaleki no ndira kosa yo aloki ko za mwaso te susu zemi yo kanga tango kotia zemi na pe via manka osala kate o vivera keba talaka faire moko tera okende osala ambiance banga kutuba kende ndako anga yanganga habite ça vous comprendre écoute très bien so yo kinga na o transmettre yo vie ndo moni place o biso moko to bimi bandoki ya vie na biso na lobaka chaque fois soko za courage obi ko luka lipa o yo moko bike sone zate chamasi na ose mi poto biko za taka ba chola comportement vie pour na difficulté ko lapte lamba na sapatu ndako kolala mais na kati na obombi courage moko atalo bi ko pela moto ko panza ba komona ke muta solo yeyo bon ko tchase mezani avant libala ndeko na loba makambo so kinga challenge ko tchase mais ça pour na mobali nyonso mais mutu nyonso ça na temps ko tchase mi te pour na lari moko te OK so ina décortiquer pour comprendre décortiquer muke mwana mobali nyonso o combination ba 20 titres kolo wana drogue ko moi sino tchase mais keba na moment nini ozape na tani nini ozape na courage nini ozana ngoko tshela moi si zemi mais bible pe kisi biso avant libala yokanga OK kolinga moi si te kaka faut prier kolinga ça différent ko 500 autres pesa différent OK bible binde ke soko lingi moi si c'est tu ko ba laisse mo sangisi nzoto wande bible lobi mais ngana soko bisa yo attend que muta mukili ndenge ya bien comprendre mukili na ndenge zo kende pour batu baza na confusion te comment na côté ya bino makambo alola obo mona tena kotsa bino mingi ya mukili boyebi mais natika bino pour botelinga na kosa ke bango moko ba négligent non même dans l'église bote ya batu lola mais bola sa batu ndenge ko bima lipa baluka lipa ba bomba mutu musa ko za la courage abima kaluka lipa ngabi ko batela te asomona ko fine ba lokia na famille njoka yemoko ana bija mukia malingi ba dépense mine ya minane kasi ba chef fine singa na kingo yokanga bien mutu bolanga so na beti cop na bimaka na 10 000 francs komanga moko nanu mpo nazwa lipe kokoma ntongo ezaka pasi kozanga na ngai na telaka miso ndire moto abungi na pays mosusu nga moko nazala kutu ntongo ti mpoka soki eyindi nakoluka nakenda kutu kotuna bamare na biso mama kulutu moko ya tozaka ne aza wapi nazokosa nakende otale na affection nzoka nakende luka kote na kotonda mpo nalala journée le eleka ekomela yo siko ngai nazokenda na vie ya boye mpo na koliage epusani benga mwasi bala okomi na acha kobala baninga babalibali fufu na ngana pona komona beza pasi na kocha mwasi zeminde ndenge nini nibo saka na Kongo wa o ba kenda na maseki ba tela matamba komona ko ba tuta na mutuka
ndimelanga soko za courage oteke longi na moi chazemi nga na puye yo chazemi oui soko za qualité na lobi na yo soko za ko chazemi za terme na pesi mais lingaka moi si soko bike na zaka na soni na vite po Congo musala biro zo luka ezate po ba compagnie komi kaka ba to ba kola ba lingi soko longwa te jeune pour vivre kwata yo moninga na ngamo na tinda ngalo kwa na sana omoninga na bimisa nga na moyo ndire mwana muke na tinda sombela nga lipa menga moko na bimisi nga na longola balokumu nyosa kala ona zaka nango fier na baba na cha pembe na longola titre noko to zaka na zaka général wana zo changa na distraction pozo tambana na komba biso famille mwene epoki boye biso ya okufa kotala likolo lokumu mbongo na pochi ezate na zo famille nyoso na cha pembe na bimisa nga lokwa mutaye mukilisika na luka vinga ndamoko très bien na kipaka musala te oyo bimisa 100 francs benga to kende tokosala eloko zozanga ba kinois koma koluka lipa na zo kokate me ko tia zemi mbangu apoko sa ba koko ba lokiyo na famille ba jeune kinois ba paresse ba kanga maboko tala ma solo bala so compare ka salaire ba ninga na bale or ye pasana so beta bale makanga maboko lokola koka na ba no makama mike ndimanga na roba no makambo so yokinga par amour tala omoninga na yokanga soni te na bundisa nga moko na lukelanga ngoko pia nga kima pona acha kimkolo mutoko changa charge zate très bien so zo kama na loba bo chevi na maseka pe ko serba koko banuna omoni koko ana frenanga moni baninga ba progressanga na tikala loyenge muninga bozana yeso ko meko fashion zela mayo oke tonga na quartier tala komiso zoba atiki kini biso ba kinwa olandi minda ona ba buding oko piquer kuiso aussi la matam biso to koti na salité ba chola likola kameli kola balinière na oninga na balaba na zo pepa vandanye kanga zo loleka tango ko futanga na poka na ke pembe na koti bilamba tombola na ke na kona mili bien olba kisa seza na piaka jeune na joli wapi challenger so yo kinga na transmettre vie nzela ko bonga tuna batutu bakoma ba patron ba betera bino masolo te ko biso kota leka eleki ayo kutu na pasi eloko bomi otonda na lofundi na maboko musala osala kate o matela fele zanga chaîne to pédale mukolo kokende ezate zoba voilà père question sou ezali lelo nakin mabala ba fi mingi pe bazo mabala mais ba fi aki lelo on dirait respect na libala ezate nito message nyoko pesa malambe moi si ako pesa mobali respect zaka na ba kamisa tout au 4 OK lokanga bien basi balingaka mibali pona bomengo te ayebi ki avenir nange fana mboka muto yonde mobali toyaka na maloba malamu ne bandeli soko zo lite loko zo tia pambu na ndobo pokanga mbisi okopesa mwasi $10 20 30 ozo kosa na bakomelesa na bar na basi azoba na nukuta moni bolingo te moni pesa minante kaka ndemo mwake na bar abina ki mkolango bien melima 4 bière la tiki nzoto ya changa zemi bolole nazo bana makama mike yango anezo kota comment mobile ko tia osemi na ba flexion bar aussi la kate mikolo nyos je dis ça qui somme table na bise dominer qui a bangote table dominer qui ça me dominer okoyeba tala comment mobile mais c'est qu'on attend mais c'est on a pas comme kola on va te osemi bamba moko komi piaka combien de ba fille bande ba côté mabala mobile za jeune mais banda ko yana ba fille mususu ndenge ba bimisa yeka na bara zwela zemi banda kota ndako lokwa mtakota kikumbi ya libela atambo bakangila na singa batika ke na buta yenga na lopangu yokanga bien mwasi wana bimaka susu te eza na bona ne mobali kai mokela ke masolo naleke pa tata tindelo mbote bakama no kutu kuna babaki kutindeni omona na kate mobali moko sa kutika musala kuti mwasi na bilamba sika kandema e mati seka nga bimana mutalo pangu fona kengela ye alingi masa su propriété tozomona mibala ngo bili bah c'est belé moi si soit changer téléphone nous yeso ka bimé ke no saba fête libanda akotika mbonga wenze muke akona sola masangebe ebele o me kutini makamba bana ko gangele ba e bandi ko moi ça be soka manke yo foti na ye même soupe mibali pe baza bien papa ndeko mwana oloba to kotela ka mibali po yo za mobali to landa ka procédure makamu jamais moi chata lingi ko banoke na lingi eza moi rando bana monaki na poto en Afrique basi musoko tane kato teli telo la boyo omona ka te soko tellement si lito ya boyo bando finge yo kutunga ko bala yo mais ça va finir monter mon ngolinga ye bon ba journée belé to mona kango comment mona moi si apesi monter mon lingi a ezemi après abalukela yo c'est que monio clarté moi si aiba ka mobala mabe à partir mbongo mukene ko zanga soko za pia kama solo malamu soko zuma mbongo kande mati sako swana bando gangele mangala makasi lokwa ba corner ba kufa moi likamuke ndako komi lokwa masako pilipili nazoya na kiao nazoya lokwa teki mbonga biloko ndeko tambole ko mingi
Moi c'est zo kam o mobile ni to bala nazo bano vérité moi si monsieur alinga mobala za ta pia ka pa bazala malamu kaza na mbongo pour discussion comme mikolo nyonso baza ta lebele mi ba besko kwa ba biso aba bana makamba mike au moins mtu msusa bi français makasa tanga mais ko jelenda somo dictateur akosa moi si mtasa na moi dirité mais bandeko ne ba ye po baza ticket na moi ça so banga pasa na mobile ticket mais ba bota na eba bana libala ndenge ni sa appui. Surtout ba bala ta manette wana net yo. Or moi si mobile faut harmonie. Okoza no tanga tina sa moi ça tanga te yoka conseil moi c'est match mobile mbang. Prière moi ça koza la sala ka te mais so ba sali prière ko to so kende lipambole ye. Mi bala ba fantiro ka ba biso. Ba futanga 100 000 na ndako na 50 000. Mais na botsa basi bana on si bana misato. 50 000 na bombeli nani mais faut ende ça ye. Après ça ka tapia mama changa na mabonde li alelo. So yokinga na lobaka vérité ba fille ba koma na so bana ba vérité e bela mibali ya Congo vie comme biso mulile sans satan na te nzambe et puis que waza infantilier moi changa na komona pas si pamba tika na bebisa bango afa po akendo pe ko pema OK abana ba kama mike et bon musko o ekomeli artiste na biso Koffi Olomide na mikili ya poto yo pozaki na poto balobi ba fille ba danseuse wana babwaka ngunda na komba Koffi Olomide soit disant mané ko violer bango ba réalité modèle wana yo fandi na poto ou meni na poto et puis comment on a ba maman ba citoyen congolais oyo ba ye ba tiki misala na bango ba tiki ba foyer na bango pour boluka ko nuit na personnalité artiste eloko lobi za boy ba woni ko luka na to bane bandelia nyo c'est sa place moko OK soko za ko zanga okotala mabeza na ndeko note soka za na mbongo ata lobelo mado kanka mato ipondu keloko za na ngwa pesa yo OK soko jusqu'au be ko reconnaître alobaka na ngani na fa pesa ngambongo ndekande yesi mapoli bumwese to etondi ba fi on atanga za ko fele bango ne bande bazaka na posa ba yeba poto ba yeba na posa succès ke ekende tango ba ko koma na kimia na poto ba ko reconnaître droit ya vie ndo moi ce ba revendiquer droit contre muto asala bango mabe on e bande zo sala bango mabe tango ba mona ka poto mona ngo malamu non so man tala comprendre pas pour chez ça si ko bazana malamu pe bazana mabe o pa mema bango aka na idia ngo pona nini est-ce que ça na moi se ko bala te poka bango point d'interrogation na juger mutu te to beta c'est to luka raison ya mona so ko bisayo so ko yebi mukilité il faut ça na checking omoninga na kotikela kopesa na nzambe faute te na sata soki ngamoko na chekeli ke maonga moko te très bien yani makambo ça faut pesa sata faute faut tout nanam sata za kolo masumu mais niveau nga na zokende ka sata mutachenga ngo na bana ba vérité oyebi na obiselo moko boy lona la muki piaka na tambo mutapesi rien et le qui des jours piaka ba pesi rien et ko sala une semaine abeti cop na juma $10 na kende kana buzo bana si sambongo na loyenge pona sepela lokumu na kendo panza on lundi mardi jeudi le kaki na kemba ki trop difficulté ko mu kilatera biso ka pote yo ke zonga mutu batela muke poko malobi ko nous ne ba million tende batambongo bakufaka te ko nous ne volonté nzambe mais ko koma lobi yo ne mi batela tala batebe baluka mbona kisasa bango nde mtu alika na tongo ko fandela gouvernement na munoko alangwe na butu era kecha masoko na kicha bara mona ki pays mabe te tango inde comme na tanga la mwesi mposo comme piaka le gouvernement mais il faut changer ah mon melina butu mo ini na tongo okoyeba or soko lingo le sir yo moko zaka na souci ya yo famille na ya age na komi nazo mona nde famille zo kende manka pecho to pexe ki ndumba boya tala na bana na bota bibota betabindali bakima so bana ngope mwa boye sate babonka noko siko ngape na tanga ki te pona boya ki toto saki na mbongo te siko age zo pousse na ngamo kono na mwasi na ngoto vivre na manka na bana ba ser ngape mutachanga liboso na salani eloko ne sengi mibala lelo silikela yo kota na périmètre tomboka au moins na changement ko ya okolongola soni ko commence ko na souci à venir pona bandeko na yo au moins na su mutu tata cholio kangi matoi eloko ne sengi bato tala ko bonga 0 minute yo ndo lingi minene ngana kena na pays oyo ntala na kwelo kwa parachute mutamemanga wanga nanga na mbo amona kenda ka boy awanga nanga te mais na te na kenda ka pays moko bena pona ko malwanda na biso ke awanga nanga te saka be tout ekumelanga na baka nzamba solo ku mupesa be ko la formation na kemba na bima na pays so tali baso ba munoko différent mais batuloko la yo so ko la lipa wapi tongo tipo ko yaka ka butu pa lamba omoni mutauti abimi 6 heures damas bolai saki sa réchaud sans congélateur et puis biloko à soupe
yo so tala biloko luki moto mais ko chauffer ça te pour bande ko senga moto na munoko ba pa ndenge nini o tala biloko na miso o senti que solo ko beba biloko za pays étranger ningi sika e ba mande ko tana leka zaka fo bongo yo tole kayo et puis so ko lelo na conversion misa su pulu te et ça ko vimbi na motema to misaka bu nyoso na maye bo dibumezongi no normal ngabite nzamba zo sunganga o za dia ba koko yo kutana ba périmètre melinga batasha musika te soki batasha musika mwa dibume komi moto la sika baluka sima nzela so sino te ko indela lo kambula yo tala yo kutana ba dega oyo yo viva boy nazoka biso tala soko yo kinga na pesa na transmettre au fi oza mboka kwata na sala tu na mona tala fo yeba viko ya maninga soko so lela oza compétent oya komi na je te dis devant Dieu nzamba yebi ko pesa solution na mutu to ata piyaka te soko za mbamba neloko lingi afungula motema pesa chance eloko zangi biso to lingi ba comparaison na koyoka bato komanga na famille pauvre yo sana bandeko soki ino benga na téléphone ba kabeli yo ozo comparer pour toi quartier moko mais ça c'est tellement ça ko sala te biso to ko liberté na yo yebi hein na yebi ni yo 2000 francs au moins ngo muke pa na sona ke na ngona ndako sona pesa 2000 ba na fufu ba ko bakela ngo ko so soyi ko comme ça sali prière na butu très bien on a yebi ça ke ba na muta tu la 10 000 francs na 20 000 ko tambo na été ko sona ba manka azo même na fia le kumu pa mona ngabina na kati madusu po polele ko yeba ngani ngaba ta bongo te ngani nga muta sanga nzando kwanga to da menini te to soma ka pondu na badi mutanzala ye aboy musuni wa batunanga attaque moko bar poto be to sachet de lancement soma ngam tabi bachaka 3 mbolongo ko lia na été pona sa ina yonga pesa ina nga déjà c'est wana bendisi ya mutafie akolia misuni mitala na pesa ba schéma ya vie ona olo baso yokinga périmètre bato zo lula ba nyokwa mayondo yebite omwanya na lokumo bangi ye mais makamuna ya se oyebate congolais nyosa lingika ka bonga sa nyokwama alingi facilité na webisa yo nimelanga facilité za la kate ato tanga te soko za mbambo za courage eloko ne comme lo pète na vie très bien les autres mo baya ebini surtout ba garçon ba solo na ba sebele o benga na musala quartier ba sopiser la côte mais au dénigré on a jarnanga abetaka masolo mo ko pasa ki musicien est-ce que batika ya boya abetaka masolo ko saka joueur abetaka ba est-ce que batika ya boya ba comparer ba salaire ba joueur na quoi quartier on dirait ba betaka sika moko atushaka 1 million et 1 million 300 kundanga changer club ba comme na 2 millions yo na mboko ngana tala oye mukilo bimi supporter o teresa mututu luka bina yo na zawana te wana masolo kala o salaire moko chala je moninga na ko sa te na te vérité ya na mutu abimisa kanga lokwa mwana muke batindi so mbali patenga na bima kana kenda ka cholanga na mutoki na poko mutu na ka sachet so ezonga a gagner procès le kana lipapa ba ko seka zonga na sachet ko kama bandi cham mabumu na moto balo ka sona lopango bakota suli papa te pando mama ndo ikuna e pa mando na moni nzunge to etoki babanda na baluku obunga mate bangi basenga baka ba funga fenêtre mako ko otaki no fela sa lobby comme na point nini e ko tande ski biloko beli wapi parce asenga wana baka yango bino saka na TVT oyeba yongo yao na bisayo nebi ba joy wala tsunga ezo benda soko sa mobala petro ko kolisa ba voisin bino boko ndi on esa masi nanga botele ka wani jete sakana ngayo yo ya libale pona fufu so fufu za tele bale ko kufa comment na kotika mbongo soso mo mana kutaka na tongo lipope ko kita yo comme ça ndako wani je loko botaka no frère c'est mo fobo kama na papa soso yo sakana o mboka ni yo tala na ba vérité on a commencé na lambisi o elali di 5 misune na obetela moi cité yeso ba kena funga na tepe na 5 na kebe na simana jili kala elali mitano yo akomi na mi sakana ngayo so fufu ezangi so kimanga eza rapoto za kwa boyande ndenge ni fakuta bonisa fufu elala yo o mboka tala Pour Israël contre Naobi. Là il s'est vachement. Outi Ukraine. Les lots sont baïbus qui étaient non aucune Ukraine, aucune Rovana au passé. Peut-être un sous souvino. On a contrairement à Europe, à France, à Paris, à Belgique. Est-ce que on a passé par sous prétexte que on a aucun mis à Osaka na tête chose. Na kembite na kembisinga.
ngana kembite omoni bato misusu bato bazo rêver pote po passe na biso ke nzala soki eleki makasi même mikata gratin omona ngo goût zana nzala makasi ata mikata bodo basaka na balosi mafuta mobeso omona ka bodo nangu bezaka frère ozo frère pour payer mais dameka misa tu komana 4 so bando ino maka bodo mafuta tokaki te oliena nani okoyeba makambo eza bato wana tala mboko kende to kolenga kende songa eloko te bon bato bakenda bavacance asali 2 semaines azongi vi mona nyonso pete mpo nzambe afungula baporte ngai eloko mosusu nakokoka ngo te me nakobangaka ngo te mpo mutu nde asali napesaka valeur na moto nzambe apesi valeur estce oyebi ke ngai nabangaka nzete koleka buding obanga nzete koleka buding oui mpo nzete eza eloko nzambe asala buding biso nde tosali yango très bien so kompena malobi zonga giga explicité biso yango nono te nakeno kaka na pete mpo ozonga giga eloko mokili eporte koleka bato or moto aleki eloko mokili soki bato baza te valeur ya mokili mpe eza te ozomona makambo ya mike siko ngai namona nyonso pete nakendeka pana songa pana c'est bon ke dada nabongi te me kuna mpe eza danger te mais eza place ya bien nakoki mpe kozonga lisusu dieu bon kolengaka na vi te so omoi likambo kokoka te koboya yango te kotyango mpe kate mpe pese motema boma olenga sala ozosala soki etangama okomona yango bazolobaki ozoloba vérité te ya mosusu oboyo olobaka nalobi ngai naza moto oyo nayebana mabe na ngai bato ebeli bakoyeba nde mosu alobaki yo pasta yo fese lokola oyaka monene totikala boyeseko eza soki pede to nani nabi oyo nabima na ye aya epuis nazoba bato so moninga aleka na tv ngai mpo moto apoata ngai eza 5 minutes oyo eza vérité akobenga ta journaliste omoni mpasi eloko alobi te ezalaki na talatala nalobaka baya baza te nazalaki na mwasi mwana azalaka na ekanakisa sawa eyinda tobebana oyo nauta kozali na poto mpe na ndenge mabe te dans la miable tokaba na biso naza à l'aise eya na moto alingaka kaka te neti nga mpo na ye mokili mbala moko na kozonga mbala moko komo kolatanga sapata lokumu babanga mesa nimero na nga te na nyokama na fesi tikanga na gudir basekama ekokanga ti tongo nde nga naza naboya kaka nalingaka mpe susi te mposo koti susu kokufa va nakolia pasi miliki ekota na nzoto anini natangola na nga na mela miliki eumela ngata nyama mundele aleki nga na kilogramme ya miliki yei bafuti ekota yei bamanke elala yo so tambola otempe na nzela bolingi okufa osanti ke loketu bayokai na luku baboma noki moto alesaka biso te fo tokene lelo yokota nde bakonfi ya yo nazoyebisa yo bamotala makambo na oloba so oyoki nga oyo napesa bapeli tala oyo eza mboka challenge yo moninga esprit nalengaka te tu naleka napenda mama na challenger nalengaka su te mpo mokili eza ya nzambe nayebaka ti comme singa lelo ende alingi mpo banzela naleka ti naza sain sauf a danger lenga kolo mokili par rapport na nyonso kuti pesa moto mokili valeur parce que elamu neti yo mais kobanga motu te mpo kobongana eza na maboko ya motu te nzambe nde fa touche bato mitema mpo olekela okuta na bonheur eloko ezangi bato balingi mikopesa bato confiance koleka nzambe omona moto amoi moto moko aza na mwa 100 000 francs kolengaka lokola motu moko boye yango nzambe azotala oyo nani obunga te na quartier motu moko kosombela bino kaka 2 bouteilles ya masanga bomela etikala bololo na libela so mopao prêtre tu vois masango mena na 2016 ti 19 naka prêtre ekomaka so motu moko atongi 2 étages na quartier na bino botimona fo pesa ndoina epa pesa mbongo tala ndoina oyeyo ndoya nini moto yebi te ndo yango bana bazokufaka avant mpona bakombo eleki mabe ozobota mwana kombo arlin steri akokufa te ndenge nini kopesa mwana bakombo ya ntimba polo ya atoma esoko ya atoma akufi mwana tambola kisesa basoko bakombo ya atoma akufi na 20 ans ya asalobe bakomaka bakoko pesa kombo ekoumela yo bakombo asikozopiaka bana bamoza raison lakini bato bakoma so aboti aluki mwa kombo mwa boye na poto et tout après aye nango na kini apesi mwana nazoyebisa yo bakomani biso bachallenger so oyoki nga basi retourne tia vie à l'aise kolenga motu te ezala ndenge nzambe atya yo naya na ndenge nzambe atyanga esimba te nga moko kolonga na defisa nani na nga mpo okanga kilo tikanga na tambola na nga soko obonga gloire à Dieu vie na nga ezodépendre na motu te na nzambe nakende lifelo tolo letali motu te kotambola na nga mabe na malamu boyebi conjoncture makambo nakutana nango te botika kojuge facile nana kolongola nga nalobi makambo kutu oyo boyebe te poto ebongisaka te poto eza place kombe bana poto bape mayele te batikala bapiake poto nde efutaka bien eza na rentabilité babi kopesa bien motu valeur
mais ko bonga fo nzamba signer ordonnance ba pe na poto ba tigala ko to kanti ba bonga ba koma ba clocher ba koma la na ba 100 métro na puyete na zabe to ba schéma OK tala yeba mukili ko ndeko na pesa ba conseil moko sérieux ba to bazolo ba ke mater na yo ezo ala beaucoup plus qu'à courage continue ba tuna mo imena la cité na lobi boy courage ya onde basa ko bonga très bien tana lobi classe o ba tengisa ba tangisa na o belaka ba mingi ba to botika bango pamba o même église est-ce que kotela bango boya lelo na église ko saka mutu moko yaka na lipapa moko ba visible tricot elemba ba ko pesa sport na vite ko za mutu kaka moni yo penza ba lien le ki hein ah yo ba lien yo pena ba latito na molimo ah bakangi yo mingi on va pesa mutu courage ko lembisa kende ka za mutu kama ko defa la ta veste le comme $10 simba monaka yo penza étoile na yo se brûler kalate ko panza na pa pourquoi mater ya bo pana ba église na se bisa yo na lo bana makambo yo so yo kinga sérieux tala bo pesa ka batu tout espoir que nzamba za ya biso nyonso et na batu so ya na église a seli 10 ans pour qu'on soit prière ma be po so bongate o ya ele la sali 6 mois bongi azu libala ke fi wana to mobala na tikala kuna bo ma kutu sujet et comme na ba mbwa même na modération bino bo sambela malamu tala batu bazo ya bakuti bino bazo bonga bino botikala kaka na yoko biloko na ebele ba fo batei comment bongo ben vrai motei oyebi tele ya mutu nzamba chela te biso ba otomeli ba 12 ba 14 ans l'église ka manka mais Dieu par la grâce ayebaki motema nanga koleka nde bokonisaki lelo yo tala ate ya mingi te zele bimi pourquoi ba oshishaka batu zela ka mutu na cercle otamba na kombo na isoka zo tala fanda nye mais na webisa yo o aliaka na poko azaka toujours un avantage maga umelaka na nzala malala bien par rapport à mtalaki na tongo très bien bochaka batu mal à l'aise te matema beurre sous-estimaka bokoti nzambe parti pris comme si soto moni batu babongo ndina lingaka bango makasi koleka biso babola faut enseignement ya moni nga na veruya nga ba biyoka yoka ta nga moko kolonga na chekaka nga c'est quand nga me conseil c'est ça qui na za bien yangani so na bongi te seka na leka na kota bato babenga mabonga te très bien est-ce que kozanga mbongo na kozaka pia ka différente na sanga mbongo pona bonga te mais na saka pia ka te pona betaka bakopa mike très bien dena ko bala te moi ce que tu n'as jamais na chia alliance te mais fidèle que les commencer alliance saka donc te la na to ko metable so na buto éponge ma so na betela kilo ko epeda tala bana babota mana kitikole mabundo ndena na mbeto ya Alix mwana mela miliki te me kilo ndire saki ya sima weba yaba pananga uzokama kaka nzungo ya monde ko sibana to kuku mamicho taka basaka na katolo pole tine langa pombo pota pufele ki molu olunge yo sakana ba yo bota na pesa ba tala na voilà to ko mina biso na suka papa to ba kisa question mo suka to ka bwana wana mater na yo batu bakomi olobake bakomi opesa en raison parce que lelo basala nzambe mingi bakomi na baboutissement na basecteur koto ba UPA koto boye to komona basala nzambe pour ne pas citer les noms koto abotaka na oyo o asali boye batu wana nyonso to wana rien à voir wana ba vie privée ya batu botika kokota yango te solution à vie okoloba mabe na ngati na sai yango tende ko saki mukile changer te ya mutu ye moka lukela ye nini ko pesa ye pasinga bato bazana ye yango problème quand vous parti pour masuma atomoni mutazo priya wutu mutu malamu azate nana utalo la priya sa pengwa boni boyeko bote batuni ngaza na taona te so bongo sex tap nanga yo yebi yango ala te sex tap nanga aso bana ba shema yango na rena fa esa batakalo ka ba priya kami bakuta na anjeli bachaka se mina bilamba sa batika mitakala boni boy na te bino mabebo bokota na makambe se ba futilité ngana ko tikala shema o mo sala nzambe oza ngapa nanga mosala nzamba mukia salaka te tous les mosala nzamba za mosala nzamba o pengo te mafu na kotikala nde ko dévoiler ka batu te na ndenge ya o tala na ko loba mabe o peut être batu musu ba changer o tala etalinga te surtout masimu privé ngata kuluna na shishaka ete même muyibi po ayibi poto mone muyibi makamba kutana ki nango fa koma muyibi we daye foyeba tala chelo komi ndumba mwana mukebo era tambaki na vérité na roba mulebo balaki ye atula pona bino elle va mettre que ma sonne ndoke abo bimi bana fufu yo pesa de sa façon bekolo so ko si mo bana ko barabara za na cabine pesa ma 1000 francs atake na kufa na za tika za ya binoni aboteli yo o pesa couche et aboti abakisi mwana bakiseli yo bino sanga na vie yo kanga na so vérité
kokotaka bakara makambo boye te wana eza mpona bato babasongere soki omoni moto afandaka mpona beta masolo ya bato nakokoso conseil ndimanga kima ye soki okimi ye te lelo te lobi te okopianga raison okodinda libulu lokola ye mokolo mpe kozala te eka moto akotonga yo ndimanga yomoni nga na kino batuta futilité balekisa batuta na vie baka na critique me bakendeke epai te bamatala bafelo ezanga chaîne ata bapedale moye bakende bakangama oyo progresaka te nde atongaka bato mingi est-ce que moto ndako ase atongaka bato miso ezosukaka na mira mo soki ozala likondo omona bato ebele kotonga ye maka kuna babundaki mingi na mando ekoto baswani keba na erreur oza wapi conseil ezopesa omoni biso bachallenger nga natamboka na bacourage yo mikolo mwasi soki olingi okee libala mbangu bando oteka mapa po mobala koso te po mwasi ateka moso mbalingi akosi atekaka mapa ta na boye akofana ne bien akolia ye moko mais yo soki mobala ake mosala yo bimaka ntina 17h30 lokola nyoka so olingi oswa motu miso na babala koyala ni mpo nzala ebeti na motema akomonde lokwa nkangunge omibali bakakoti na balabala moni bafili moko atelemi na yo ntango biso motu okoya nyoka yaka na mte nasokoya omoninga te bolole basi ya boye basumbaka bana lokola sombo na ba 1000 fois kobamba mobali azopesa 4000 fois wenze azokende kokola nzete ake na mbongo lokola liputa kopepulaka na munoko yo tala teka yo moko za courage sala musala bapesa 1000 francs au moins deux à l'aise kota malaya na mbongo mukie me commander na mbongo na yo okolia koleka moto bale soso ekomelanga très bien yo mela potepote ya manyoko sa sukalo chepe mungwa premier liquide kinga mo kumisa yo moka eza bien après komigu yo o senti na kobela matkero o mboka tala mboka moko Zama pambola papa to mina suka bato batalio en Afrique et en télévision ba capter nini pour la passage dans les on a le baraya ngwana yoka olingi osale lo boyo fa et puis tina tia kabla na posta boyo ba te pona lola to kuta na te pona na dondonga moko na psa vérité on dit tina tia kabla na linga bongo na mitem jamais na posta boyo ka me boke na distraction kama ona kuta na lola na bima somi na saka na lola tala abiso de la vérité nzamba pambola na lela bino fort te la petango base vraiment Eric Manzaka nzeta mali na bela umela Marco loko na Irlande na songi la ka mbote wana Papa Emmanuel Miyuna Marco Mobali a blessing bo umela na pesi mbote na les grands champions na Autriche Tyson na Vienne umela base sans oublier Maman Stéphanie na France na pesi mbote na batu tout balingaka to la pete boza ebele na yo moko ndeko nanga merci beaucoup pasteur baba sebele na cameraman na biso Richard Ntesa baba na staff tu ezawa babo peto Kinshasa oh na batebele do ki bambo tebele tous ensemble numéro za plus 243 84 75 18 112 quand on est sibno to la pete ngo challenge base so yo kinga zonga mutu nzamba pambo. Voilà, merci beaucoup Pasteur John, merci Naba Otou Bazar pour soutenir Rolanda Bisso Afrique Elengi Télévision. C'est un grand plaisir pour nous de savoir que vous êtes si nombreux et à capter l'antenne à Bisso Afrique Elengi Télévision. Merci à Richard Ntesa derrière la caméra. Merci à toi Mike Lokamba, l'archevêque 3 fois, archevêque Moussou qui a confiance. Merci à l'assistance de ma concert Jemima, la personne en mode Bélé. Merci Naba Otou Bazar pour soutenir Rolanda Bisso, Karim Manessa British, Exikesa, Vicky Kesa, Nassisi, la personne en mode Bélé, Norfelina NN World Style. La niche de chinois congolais, tout ce qui s'en a réussi, c'est que Salah Food, notre entreprise événementielle, est située à Katia Paris. Salah Food, entreprise événementielle située à Katia Paris. Si vous voulez, manifestation Nabino, fête Nabino, et les Kakito, on a des normes, les repas, ils allaient bien. Boya na Salah Food, toujours dans bio et alors bio. Entreprise est située à Katia Paris. Si vous voulez nous contacter, vous communez Instagram Salah Food. Vous avez livraison, il y a des repas partout au Bozani dans Katia France. Donc l'entreprise est située dans Katia France. Donc si vous nous contactez sur Instagram, sur email aussi, www.salafood.com, vous avez des sites, services et vous avez la perfect. Merci à vous, ça n'est fini. Je vous dis un grand merci. Quant à moi, nous nous donnons le rendez-vous très prochainement. Bye bye. Michael
Okamba, Okamba, Michael Okamba, Okamba, Michael Okamba, Okamba, Michael Okamba, Okamba, Michael Okamba. Au Monitigoyo, l'artiste c'est l'improvisation. Na honoré dans l'émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.